esenge na biso butu pe moi kobunda nde yango mona ka biso toko tika misana na biso toko tika maemanso toali nango pona koya kolobela mboka oyo moko toali nango Congo ekolo te tango nyonso mbela na bino ekozala wana pona kolobela Congo. Merci beaucoup mon mboka malgré opesi bango ata kombo na yo te mais na olinga opesa pe na ebite ponde ko moko atune ngai alobi ayeba nanu amona ko mingi trop na batando ike odefandaka parti moko boye mais na bafiche oyo biso osalaki totiaki juste analyste owangani parti na yo to oza na kati ya regroupement oyo bayebeli yo te na pona pep, c'est-à-dire na biso oyo ezalaka mingi te na li cadre ya ABG epi moko ya lingomba oyo babengaka FCC parce que parti na ngai ali membre oyo eratifiaki na kati ya FCC na li cadre ya ABG mais nakoprécise mwa moke mpona mokona lelo na li compte na ngai moko, c'est-à-dire na doaki mandat na parti na ngai koya koloba pona engager parti mais nali awa en tant qu'analyste na yango nde yo doaki mokanda kokoma analyste politique na yango te yokoli ngai kozala na ADG appartenance na kati ya ADG eyali wana kino mokona lelo donc nali cadre na kati ya ABG epi membre ya FCC mais na ngonga oyo nali koengage ni ABG ni FCC nali kosala ba analyse politique oyo koengage bobelese ngai moko. Voilà, très bien, vous comprenez quand même que ndeko na biso apesi mwa ba détail hein? Donc azali junior Renaud ngayo muto posaki quand même question là na bandi kozwi mwa ba éclaircissement na question oyo posaki na ebisa bino toujours bandeko na biso musu, vous comprenez que lelo amukolo ya samedi moi bambouteillage ezala nzela tokozala na bandeko na biso mususu en attendant bango bayama tokolinga tokota pe nanu na mayela oyo tolobelaki nanu mwana mboka ava tokota na sujet na biso nanu na bandi kovandaki kotali ke ndeko na biso évêque Mukuna balibere nanu komona bapreuve oyo nyonso bapesaki oyo mami Chibola tiaki na disposition ya justice mais suka justice peut libérer avec Mukuna. Bino la ngambo na bino no ya FCC bozola ki yango ndenge nini? Ndeko na ngai Christian akosepela mingi yolo bangambo ya FCC to lo bangai na moni yango ndenge nini. Voilà, yo moko na no etaka muta FCC mona ndenge. Pona biso tokoloba boye. Ndeko mami Chibola akwei pamba te bazuzi balobi que amemaki ba preuve oyo ali suffisante babi ali na insuffisance ya ba preuve nde na landisama ya makambo wana nde bazuzi basili kolongisa mwana mboka évêque Pascal Mukuna. Donc lokola yali décision ya ba juge biso tokosala nini zuzi nda kati oyebi yango na mboka na biso epekisami ko commenter makambo oyo yali na maboko ya bazuzi pamba tende ko mami Chibola na mokona lelo auti ko interjecter appel dossier wana bakei na appel quand bien même kali kolela pona insécurité na ye mais dossier ali na appel donc na ko likete totia moi makelele mingi teti na yango pamba te dossier ali na maboko ya bazuzi. Selon yo ndenge est-ce que bazuzi basali musala la bango ndenge longo bali to ezaki no il y a un main noire et une main noire eza derrière ya makambo wana ya koloba ete bazuzi basali malamu to basali mabe pamba te mami Chibola lokola alaki satisfait te loi ya mboka na biso epesi ye makoki ya kokende na instance mosusu lokola akei na instance mosusu interjecte appel tokoyeba ngo kuna soki kuna balobi ete mwana mboka Mukuna ali mokangami nde tokolobaki bazuzi oyo basambisaki na se basambisi malamu te soki mpe kuna akite mwana mboka Mukuna tokoloba bobele ete
Très bien, merci beaucoup. Bandeko, vous comprenez déjà que ndenge ma ezo kende ndeko apesi quand même moi point de vue naie par rapport ya kitima ya évêque mukuna oyo ezopesa pe moi mbutu bato belé mami Chibola pe aza ko réclamer moi sécurité pour koyeba ndenge évêque mukuna azalaka a dénoncé yango déjà que maeza koleka évêque aza mutu oyo ayebani mingi pa azala bakonzi meye ayebani azala bakonzi te yango azo réclamer quand même moi sécurité na baye oyo nyonso bakoki voilà. Nakoloba boye bilan ya gouvernement oyo pona ngai namoni yango positif te namoni pe négatif te pamba te toyebi ete na ebandeli babandaki na sanza août oyo elekaki basali mwa moke ti bakomi na sanza ya misato oyo tobengaka mars toyei kokweyela makambo ezalaki ya covid tomonaki tata mokonzi ekolo adeklaraki état d'urgence elakisaki ete gouvernement alaki susu na mpifo oyo esengeli te bapemaki yali nde sikoyo bazali kozongela misala soki tokalikile malamu tokomona ete na 12 mois oyo ezoki koconstitue une année bazalaki na mosala 5 mois ya pamba 7 mois ya pamba toyebi esika nini mboka na biso yalaki to yali tokoyeba komona ke bandeko na biso bazalaki na makoki mingi te ya kosala mosala na ndenge esengelaki me tokokosa mosusu ya bandeko na biso pamba te tokomona ke bazalaki mpena ya kolenga te mpo baaffronte pouvoir mais voilà ceux qui n'en comprennent bien eza boza na gouvernement ya coalition tozo gérer cash to FCCT eza ya bila ya gouvernement ya coalition. Oui, kasi nde yango nalobi ete bali ni positif ni négatif pona ni na koteli bango mwa moke pona pesa bango échec te pona victoire baza na victoire te mais échec pe na koyi kopesa bango échec pamba te bakotaki na mosala soki na bosani te ezalaki le 26 août ya mbulu eleki normalement balingaki bakokisa une année le 26 août oyo mais tomonaki ntango batravaille septembre, octobre, novembre, décembre, janvier, février na katikati ya sanza ya misato oyo yali mars tokotaki na covid pe président déclaraki état d'urgence yango moniki ali koloba ete balaki peut-être mwa mbilinga est-ce que eza te bino na ndenge ya FCC nde boza kotia bango bakal yango ma eza koke mosala eza koke liboso te ndeko na ngai makambo koloba na komona lokola ali na motema oyo babengaka bondoki pamba te ntango bino bokoloba ke toali na libala oyo bali na kati na libala bakoki kobanda kotiela bakale to oloba te c'est parce que le président de la République alobaki non bandeko na nga oyo ya cash nde baza kotiela ye bakale na kati ya coalition moya asala mosala ya ndenge longo bani eza te tata journaliste nayebi soko koluka okweisanga na libunga po baloba na ngai nasali outrage na chef de l'état pamba te lokola ngai eza de déclaration ye moko le président ngai nalandaki tata mokonzi ekolo te koloba makambo wana moyena tia commentaire réalité olobi kolanda na esika moko te koyoka tata mokonzi ekolo aloba ete ke
biso na ngambo FCC kotia ye bakale pamba te oyokaki déclaration na Congo Brazzaville alobaki na biso ete coalition yali kokende malamu. Coalition eza kokende malamu mais komona ba ordonnance na ye oyo azozwa nyonso moko te eleka na bopeta, il faut leka kaka na ba discussion na ba blocage ti ndeti ya bandeko na biso oya Katanga wana ti ya jekami ti lelo toloba même ata kala mingi te après combien de mois bofrenango ezoloba te non quand même bino na FCC boza kotia le mois bakal po marayezo ke musala ke liboso te quand même. Ndeko na ngai titre ya émission na yo eyali ngonga ya bosolo. Esenge na biso toloba nde bosolo. Bosolo yango yali kosenga nini? Koyeba ete ba ordonnance ya tata mokonzi ekolo moto mota koyi kotelemela yango. Mais est-ce que tango ba signé ordonnance et respecter ba principe oyo loi na biso constitution mobeko li kondi elobi na biso soki est respecté te toboyi yango te mais balobi te tata mokonzi ekolo sala na ntobongisa siko tomoni mwa irrégularité siko tomoni mwa irrégularité elobi te ke ba freiner tata mokonzi ekolo. Mais ngai na koloba ete wana nyonso yali faute ya tata mokonzi ekolo te pamba te nazoloba ke arsenal juridique na ye eyali kosala mosala oyo elongo bani te pamba te tokomona kaka tata mokonzi ekolo akosalaka mwa baerere ya mike oyo esengelaki normalement ntango ba conseiller juridique na bakotraite badossier etali matière juridique esengelaki na bango batraite yango na bokebi mpenza. Mais tokomona ke place wana on dirait moi faiblesse yali na bandeko na biso bali ko entourer tata mokonzi ekolo na matière juridique nde yali komema tata mokonzi ekolo na mwa baerere ya mike penza. Donc tezate ke biso toali kofreiner tata mokonzi ekolo. Merci beaucoup, aimables téléspectateurs. Vous comprenez, Ndekolanga Marius Nako Zongela toujours pas na yo. Comment la déclaration selon yo? État y analyste déclaration ya secrétaire général ya décidé ou ya za ko présenter bilan ya gouvernement ya coalition FCC cash aza koloba ete coalition wana ko gérer mboka eza ndeti ko kotia pays na kati ya misère moko total. Pour la yo tant yo ke déclaration ya ndeko na biso le professeur De Vos et ça là qui on ndenge nini aza la raison quand même ko mola maeza ko leka na kati ya mboka makambo oyo kulutu na ngai De Vos kitoko alobi ali ko engager bobelese moko pamba te constitution ya mboka na biso epesa bango biso banso nzela toali na liberté d'expression pe d'opinion même de penser lokola ye akanisi wana makambo wana eko engager bobelese ye na kosepela ete moko mosusu benga ye aya komonisa lolenge nini ali komema mboka na dérive. Menga na koloba ete bango nde bali koluka malheur ya peuple congolais pamba te tolandaki tozali kolanda ba déclaration poignant oyo bakambi ya lamuka précisément coordonnateur ya lamuka asalaki même na Europe alobaki bango bakosala en sorte que bakene komona ba investisseur baya te na mboka bango nde bali komema peuple pe Congo na kati na misère. Tomonaki pe retour ya bakonzi na bango awa batuni tolo ba investisseur baye o baye te c'est-à-dire bango mosalo bakene kosala na poto yalaki nde kokene ko décourager ba investisseur yo koloba te non eza coalition nde eza ko décourager ke lelo musala ege na mboka bien to baye o ba okotia ba société na mboka na biso awa nde bazoboyo ya parce que bayoki déclaration ya bandeko na biso ya lamuka wana te quand même. Et ça que non, peut-être il y a organisation, organisation la bino, entre cash, na coalition des ça décourager ba o ba koki otia mo liboko na kati mboka na biso ko ya pona kotia misala na mboka. Ndeko na ngai Christian yo ali mopanzi sango esenge na bino bo informer population kolukaka te okota na ngambo ya bato bali na motema likundu bato bali na motema mabe pona Congo bato ba kolinga ete bayeba kotelemisa lisusu biloko ya clivage est ouest tolingi biloko wana te na utai koloba na ete bilan na ya gouvernement coalition pona ngai eyali ni positive ni négative mais kasi
Nathalie Sakyo lisusu eteke et à la suite il y a makambo to utiko traverser na mikolo utiko leka awa. Mais makambo okulutu na ngai divorce kitoko ali koloba et engagé bobele seye. Yango na lobaki ke benga e moko mosusu a démontrer. Esika nini oyo FCC to coalition wana e ali komema mboka na kati na souffrance. Kasi komola la ndenge bo diriger pays pendant 18 ans, bo diriger mboka pendant 18 ans. Na ndenge eza lelo yoko pesa biso quand même moins équilibre wana, selon moi bila wana. Pendant bo diriger pays pendant 18 ans, na une année en gouvernement oyo. Yoko lobani. Na uti komoni saete na une année ya gouvernement coalition bakutanaki na mwa kokoso na nzela na bango libaku na eza na 3 mois te to uti na confinement so ya ko nini wana ndeko na ngai to uti 5 mois tata mois mokonzi ekolo ava wana ba acte ni parce que ti lelo komona façon mboka eza kokende. mais na uti komonisa yo awa avant corona confinement ti na avant comme après confinement nyonso ezokeka na ndenge moko. Ndeko na ngai na uti komonisa ete gouvernement ekotaki le 26 août 2019 nde ba installé bango officiellement na parlement, c'est-à-dire ba eko bana mosala na bango le 20 wana ali batango ya ba remise reprise tolo babani mosala na bango na mois de septembre, basali septembre, octobre, novembre, décembre, janvier, février, tant bako bana mars toyeko dwa kokoso. Ndeko na ngai mboka ezalaka dirige na bâton magique te. Lolenge moko tokotunaka lobi toyebi ete kozala pe tour mba mosu bandeko divorce kitoko bakokotaka pe na ebonga wana na kulutu na biso ba Martin Fayulu tokotunaka bango soki bango bakodirijaka na bâton magique. Tata mokonzi ekolo Félix Tshisekedi autaki kosala émission moko mikolo eleki na bandeko ya je crois ya ba journaliste français na belge alobi ete ezali na biloko mosusu bango bayaki komona libanda ntango bayaki na opposition, mais ntango akoti na kati amoni yango na miso mosusu oyo bango bayaki komona te. Nde na koloba na yo ndeko na ngai atako na chaîne oyo yo okosala soki ovandi okoloba ate coordonnateur akosala mosala malamu te, mais soki bakamati yo batio na ebonga wana mba mosusu oyo ya alaki korealize yo okokoka korealize yango te. Mais koloba yali nango facile moto tout ali na capacité ya koloba. Siko lelo soko tali gouvernement coalition wana eloko nini oko reprocher yango? Na kati na gouvernement coalition toko reprocher moi moke lolenge oto komona makambo ekotambola na bandeko mosusu moi expérience moke ezokozanga, mais tokoliki ete tata mokonzi ekolo yenda ali na vision na ye akopesa na premier ministre makambo ekotelema malamu ndenge tozonge mosala. Donc selon yo ndenge ozomona sur le plan social nan bileza nango positif. Papa na ngai likambo etali social ali eloko yali déranger mondialement ali ka na Congo te. Pendant 5 mois, ba payer produire et l'autre côté. C'est pourquoi moi même ba analyste mosu ba loba que après Covid et quoi la makasi que pendant toi qui na Covid. To ebi que social ya mboka yali ko tambola malamu te, pamba te mboka yali ko produire et l'autre côté. Voilà, très bien, merci beaucoup bandeko, vous allez comprendre que Karande na ebisa bino que toko linga to lobela toujours ba eza koleka entre un gouvernement la biso ya coalition o eza kopesa mwa kokoso mingi na kati ya maye eza kolinga na mboka na biso Congo. Donc bo comprendre quand même moi ba argument ya ndeko na biso Marius, donc aza cadre ya FCC aza pe ko défendre o ezali makambu na kana bango selon ye bilaya une année eza nango négatif te eza nango pe positif te mais eza na katikati. Donc na olinga toke nanu régi to zwana mwa image moko ava toyokota nanu na deuxième sujet
pour na kokoti ape ba invité na biso mususu. Merci. Très bien. TV za radio te na ebisa rabino TV za radio te. Wana to uta la maeza kolega na kingabo donc wana za première partie to kozonga la deuxième partie car na auto ebisa bino to talimo ba image wana to auto yamba pende kona biso na auto ebisa bino ki aza na nzela aza ko rejoindre biso aussi pe ko rejoindre biso mbote mo la mboka mbote ndeko Christian boni nzoto oye na retard mingi nini yango boyo kaka embouteillage partout mais nzamba sali okomi quand même. Voilà, au continue sur la plan de discussion là on a biso Marius donc oza au moins la 5 minutes au cours résumer le biso akitima tout d'abord il y a évêque mukuna yo vandi la telinanda au moni ndenge ba quitter évêque mukuna na komona ba preuve nyonso oyo mami Chibola atiaki yango na disponibilité ya justice mais suka nango ba quitter évêque mukuna et pendant une année ya bila ya coalition oyo toza kolobela na banzo mona 5 minutes oko meka ko résumer le biso avant de continuer pour oyo kozwa biso pe quand même na retard. Merci ndeko Christian pour na mituna na yo kobana avec Michibola. Bon, pour ngai d'abord justice tout moyen de preuve naie pour na kolakisa te makambo mais
justice juge na souveraineté a jugé que wana peut-être ezalaki suffisante te yango tokomi lelo tomoni que ba quitter évêque Mukuna. Bon, ba moyen de droit pe silité soki que madame Mami Chibola Monique azali lésé recours ezali ya bobo kende na niveau ya appel na yebi na mona ki na ba réseaux sociaux déjà que procureur a lancé qui appelle. Je ne sais pas si c'est vrai, mais ce qui est livré, procureur a un droit à interjeter appel. On peut Mami Chibola comme partie civile à qui interjeter appel. Total la bongo ce qui n'appelle et est-ce que confirmer décision à premier degré, to juge à appel à condamner évêque Mukuna na deuxième degré, de toroyer ba bongo ko pesa lisusu et à non émission ezali koya. Voilà, tokoti toujours na sujet na biso o etali ya une année bila ya une année en gouvernement en coalition. Selon yo ovandi otali pendant une année oyo ndeko na biso PM Ilunga Yukamba oyo azana à tête ya gouvernement là. Otali bilan na yenanu. Est-ce que on peut dire qu'il y a du succès ou bien il y a échec total? Bon, na bilan ya Premier ministre Elunkamba na vie nanga izali largement négatif. Largement négatif, pourquoi? Parce que bilan ya gouvernement izali pona ko sepelisa peuple. Tant bayaka na bilan, il faut basa la boye izali premièrement izali pona peuple aibala ko se retrouver. Le long immense ezali koleka tokoki komi tuna est-ce que après une année monsieur Lukamba na gouvernement na mobimba bakoki si pas tout à 100% ou à 90% même à 50% bakoki ko satisfaire peuple te na ndimité le loyo ezali journaliste okoki ko tambola ko sala un peu sondage na peuple soki lelo bazali ko se retrouver atana mukie. Le comment vous allez au salanga passe. Est-ce que même na ba cambiste, même bazoko kakotia toté, nyo so les allez escroquerie. Tout même ba komi to komi caché, muto na muto komi kotia to na e. Au mona place ba komi to kota na kati. OK kuno tuni to combien mususu oyebiso awa 19000. OK place mususu 19500. OK place mususu 20000. Ça veut dire quoi? C'est l'irresponsabilité de l'État. Selon yo soko tali wana parce que au lobby que non bilan est largement négatif. Soko tali pena wana responsabilité kozala nani? Mais c'est le gouvernement. Responsabilité zali à gouvernement. Plan d'action zali à gouvernement, mais ce qui gouvernement zoko ko satisfaire. Les en gouvernement à coalition bien sûr, mais siko tokotala ndenge parce que baza la mariage FCC la cash. Soko tali ndenge ke makambo ezoki wana. Responsabilité c'est la cash tout kozala na kati ya FCC. Responsabilité ezali na ni cash ni na FCC. Responsabilité ezali ya gouvernement. Gouvernement ezali conduit par le premier ministre bien sûr ou ezali na FCC. Mais responsabilité ezali ya gouvernement. To ko lo pate que responsabilité échec ya lelo ezali ya FCC. Non. Na kata FCC il y a aussi 40% ya gouverneur ya ba ministre bazali na cash. Plan d'action bazali ya FCC ya FCC cash. Siko soki otali la ndokera toujours wana avant la pesa maloba na ndeko na ngai par rapport à programme oyo ndeko na biso Ilukamba pesa yango avakota na parlement. Après ça qui programme il y a un gouvernement là. Ce qu'on parce que jusqu'à présent au lobby qui est largement négatif. Est-ce que vous espérez qu'il y aura quelque chose quand même de bien dans quelques mois, Taïtigalien, 3 ans, 2 ans, 4 ans? Bon, Bissot Loba. Tant Etikali, Basali déjà une année. Dans 3 ans, bakoki osala les
mesure du possible et satisfaire le peuple wana. Le peuple a souffrir trop, to bandaki roluka alternance au sommet de l'État. Na gouvernement tout peuple a signé à Kani. La députée, mais tout ça, la chose social, il y a peuple, tout ça, il y a ezala, il y a kola, bana batanga, étudiants batanga, mais fonctionnaire ezali combien? Les lots na bateau, to komi à 20. Salaire ya fonctionnaire divisé par combien? Cela veut dire, parents ceux qui a zuika kambongo, a fouti, mbala moko ndaku, mbongo nyo, nation ezalité, qui est là c'est ezalité, mais tu vivre boni. Tu vivre ndenge. Il faut battre d'abord social et à peuple. Kala mingi te mande koko manasuka, discours nini bakoya nango lisusu. Pour te pesi bango 5 ans. Très bien, merci beaucoup, membres les téléspectateurs. Vous comprenez déjà que tout le monde a biso a autokuta quand même l'ambiance, hein, au ya plateau. Na kolinga tozonga siko kotande ko Marius, donc de koto total en image wana. Moi, point de vue là-haut par rapport à image wana au total. Ndeko na ngai ali soni. Ali pasi, ali mawa. Parce que école on a biso ekoki kokoma na niveau wana te. Si réellement bali bato bazo ya po bakota ba renforcer. Mais to ali na kibomango eza na kata Kinshasa. Là où on forme le militaire. Mais on ezali ba milice, on ezali danger public. Qui peut nous amener aujourd'hui dans la guerre Moroboyo qui ne va pas dire son nom. Ne connaissons so kei na ngamba Congo Brazzaville ba na expérience à biloko ba côté ya biso ba babotika. Kuna ba yebisa ba kokoi bazali, ba ninja bazali, ba nani bazali. Nde boyoka ko no docteur Ntume asiliki azui ba ninja na zongi na bango na zamba. Koto pe ba kokoi ba tomboki, tout ça à cause de ce genre des histoires. Si vous avez la image, si vous avez la base de Makambo. Papa, na ebite yo posa na ya linini bakanganga na outrage to. Papa l'État le belo te balobi ba. Bilongi nyonso na moni wana na ebi mutu te balobi ke ba ko saba investigation. Oyoki kombo mutu moko etanga. Na yoki te soki oyoki olobi awa ngana yoki kombo mutu. Bazo yemba mo. Le papa oche la biso attention à image on a toyoka ngono bazo tanga kombo ya Fati akobongisa mboko. Yo ndo lobi Fati ngana yoki te. Non, image mutu lobi ngamutu na lobi te. Merci bato bakolanda biso bayoki wana bango mo bami pesa réponse. Mais ali bosoni, ali bondoki. O ali ko luka eme masusu mboka na biso na kati ya dérive. Toko risque to vivre o bande ko na biso ya Kongo ngambu ba vivaka. Et pas iboyono ba docteur Ntumi akangi na ba ninja. Et pas iboyoke ba kokoi bakangi. Et pas iboyoke soki banani bakangi. Boye to boye yango. Toko senga na général Kasongo Silvano. Basala enquête oyo sengeli. Ba établir ba responsabilité. Et toko zela to mona procès. Ndenge procès à 100 jours et salamaki. Toko zela to mona pe procès à bayebanso baza ba hauteur ya biloko. Ça va très bien, merci beaucoup. Ndekolanga Faustin. Au cause du micro, c'est son nom. Conformément tout d'abord aux juristes, conformément à l'article 190 de la Constitution, Mboka na biso, na ba image au total wana au koloba nini tagi juriste. Image ya bandeko na biso bazo formé ba milice to ba militaire, centre de militaire à plein centre de ville. Et voilà, merci beaucoup la régie. État qu'un juriste, Rolobela Nini Pena, c'est un lawyer. Ndeko loba, babiloko aboye, izali babiloko moko mabe makasi. Izali pe ko soutenir te. Togo mon en pleine capitale, batumsus bandi ko créer ba milice na bango.
oyo bazali ko créer lelo to ebité lobby ekoki kobota nini to ekoki komemela biso même voir guerre civile. Ezali biloko moko ya ko décourager makasi pezali à la contre. Il faut bakonzi bayeba na kolandela bato bazali kosala biloko ya ndenge wana ko décourager yango. Po soki ba négliger ba misusu ba koyambala ya sima pe koki kobota eloko moko mabe makasi. Tozali na posa ya biloko ya bongo te na mboka na biso, tozali na posa to luka développement, peuple se retrouver to ebandenge ni tokoki kobongisa ekolo. Yo selon na bandi ki Hollanda pe ba information là comment la lelo tozolobela état de droit nan. Comment la maïza ko sale manon la kinga bon là na bandi que veut papier dans quelques minutes si kali wana est-ce que tu rose dernière image wana dernière image à souka wana là oh Armel attention. Si vous allez nous excuser par rapport à l'image, vous comprenez que des fois l'issage, donc par 3 à la raté, pour moi à la raté, façon de bando ben de la no image, on est allé à monter, nous on a eu tout à 2 minutes, photo 6 à image, na biso ça la moi commentaire, na ba image au moni wana et puis na message à souk, bon toka bona na biso na bino lelo. Na ba image na oti komona isali ngai pasi komona ba trouble ya ndenge wana ezali biloko moko boye l'état fo ayeba na kozwa mikano ayeba na kozwa ba responsabilité na ye po te ba biloko ya bongo esalamaka lisusu te ezali biloko moko mabe makasi kobeta masasi ndenge na moni wana kopanza wana ezali biloko moko ezali bien te tozali ko décourager bato bazali na makanisi wana ya ko créer ba milice pona kotia bongo mobulu na mboka tozali na période oyo senge to luka kimia to luka ndenge ni tokoki kobongisa ekolo na biso peuple azali ko souffrir faut to eba ndenge ni tokoki ko sala pote peuple ayeba na ko se retrouver. Voilà, merci beaucoup Ndekolanga Marius. Tomi déjà la souk il y a émission la biso moi liloba souka pona émission lelo na bandeko oyo baza kotala biso moi message à souka. Bien Ndekolanga et Christian na kotanga moke libe mobeko likonzi na article 190 lobi nul ne peut sous peine de haute trahison organiser des formations militaires, paramilitaires ou de milices privées ni entretenir une jeunesse armée. C'est-à-dire, mobiko likonze lobi ete bato bako organizaka biloko ya modelo bali na haute basali haute trahison. Ndeto sengi général Silvano Kasongo. Lokola yo bandaki makambo ya enquête ekende tina suka to vivre procès ndenge ya 100 jours et salamaki awa. Comme ça bango pe ba se retrouver na makala ndenge ndeko Vital Camera ali na makala ndenge bandeko mosu pe ba ko croupir na makala bango nde ba kene makala. Poso kite o ekomi kokoma bozoba na mboka o toki ko tolérer bozoba ya modèle te. Kongo ali moko eloko o ekosenga na biso to protéger. Comme mboka na bozoba ya modèle oyo tozali nango lisusu bosenga te. O ali na posa mboka yo koloba nani ngwazo me mboka na makambo wana. Ba oyo bakozala coupable na peine wana. Na ali te pona tanga bakombo ya bato. Mboka oyo ezali ya moto moko te pe ali ya groupuscule ya bato te. Tokotika bozoba ya boye eleka ata mokolo moko te. Jusqu'à la dernière énergie tokobundisa makambo ya lolenge oyo. Tokosenga ete bakonzi ya mboka bamema biso tina point pour établir vérité. Soki te tokosenga pe mouvement ya bakongolais mususu bakongomani mususu sans clivage politique totelema to déposer pe plainte contre bato oyo parce que yali normal te bali ko chamboka na biso na kati ya koso message ya suka rejeto ça son message ya suka boto clôturer na message ya suka bana Congo to ali kaka na Congo moko biso banso to ali ko bunda pona intérêt ya Congo moko badongolo miso bakosa biso te ba impérialiste ba dictat ya mindele ba o ba ko kenaka ba mindele ba continuer ko pesa bango ba dictat
Et sengeli te ba la biso awa. Toi on a besoin sous-traitance ya mindele te. Bakoko na biso Lumumba na ba mosusu ba mpolo ba okito mbuta kazavubu ba bundaki po ete mboka oyo ezala bobele libéré. Laurent Désiré Kabila, le soldat du peuple, se battit pour ce pays, afin que ce pays puisse être libéré de la dictature de Mobutu. Donc, on ne va plus autoriser que tous les dictateurs quelque part, ou soit vivre sur la bêtise à modèle O. Voilà, très bien, TV et Zangonga. Donc, tu as mis déjà la souka émission la biso.